Yesu na eko tombola yo po oyo salele kia mingi nzambalola na eba kite bisika na nzala ki musika na lo deba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali nemona na bomo inangai na zupetina na miswara to nzambalola na eba kite bisika na nzala ki musika na lo deba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali nemona na bomo inangai na zupetina na miswara to na komi pe moto Yesu otomboli ngai haleluya oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe mokondi nangae haleluya haleluya olokotingaye katina fulwe opesitina oza malamwe olokotingaye na potopotwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe olamule elekeli ngaye oza malamwe oza malamwe yesoyo oza malamwe zambalolo za malamwe oza malamwe mokondi nangaye haleluya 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 olokotingaye katina fulwe opesitina oza malamwe olokotingaye na potopotwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe olamule elekeli ngaye oza malamwe oza malamwe ngaye na potopotwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe olamule elekeli ngaye oza malamwe oza malamwe yesoyo oza malamwe zambalolo za malamu kolo za malamu soki natali bomo inange tout le temps, on lui téléphone, la même téléphone. Papa so ba voyage les kimingi bana be bako marabo o mega o bona bako mona ne papa bango bitambo atambo. Non, c'est pas ça. Mais quelle est ta responsabilité? Responsabilité non ma maison. Papa on fait la bande. Papa est le chef de la maison. La responsabilité, l'autre responsabilité, c'est revenir. Benga yeso les katé comme il fait. Maman. Mais quand on dit que nous sommes des calawa, on n'a pas à pousser. Bah, c'est pas j'ai moi buzo, bah, mon ça. Ah, n'a crédibilité, pardon, papa à pousser dans yas. C'est pas normal. Ce que j'ai buzo, bon, c'est ça. Pas mes scènes, yo, bah, j'ai buzo, bon, c'est ça. Non, c'est comme ça qu'on en a pas. Demain, il va aller. Ça, le type. Non, reste là. Reste là. C'est là. Parce que on a posé des questions à Bango. Hein? Tu fais un canté. Hein? Non, non. Et dans une semaine, moi, je voyage. Tout ça, on a mission. Là, c'est la mboka, c'est l'individualité. Mais c'est la mboka. Oui. Donc, s'il arrive que non, là, c'est déplacé, non, c'est déplacé parce que nous, nous venons dans la salle et moi. Ngana ebi mutu moko butu ka fala biso to kola na bango na ki soldat
so batindi émission moko boake na mwasi na ye bazongi boake na mwasi na ye azongi na mwasi na ye bake boake na mwasi na ye non ngana mission les invitations nakendaka mission de service bon mission kokena ngati non je reste à la maison kokena nane ya makambo ebele kokena nane mais tokenda une équipe nakenda na équipe mobimba ama ngai si tu ne sais pas mboka ezepesa ngai confiance moi j'ai même mangé le touma ngai leo naole le touma kopona makemba wa ya mokotela tela te ça mélange pour naye kwa ya ilemba on a kama makemba efani papa le touma na tout que cuisine donc je disais chérie mboka eza na posa na ngai epesa ngai confiance oui donc c'est pour cela toi tu viens d'où hein toi tu viens d'où à cette heure-ci où tu vois tongo boy à cette heure-ci attention hein Vicky attention hein nalingi te bitambola tambola pa pamba écoutez mboka eza mabe hein faut faire très attention on a papa na bino za officier et puis nous avons la responsabilité ma casse na mboka o donc cela veut dire que quand je vous dis quelque chose restez à la maison tout le temps téléphone makamba classe dans mon communauté là parce que la liste va notre banque ça biso notre mboka eza mabe mboka eza mabe ba sodo bo pixie votre attention crise ba non je sais qui est vrai yo moi musomba musomba zo la vitali ndeko yata bi mama et comme quand on a bengi mboka ya mabe mais ça bon mboka ya mabe nous avons le contrôle ya makambo surtout donc pour cela ce qu'on dit dans l'autre Kenya que l'Équateur ah donc l'Équateur pour nande sikoyo uta mesure mo ya sécurité je te dis non on a besoin de lever mbisi fraîche en banda oh non maman n'a la distraction te n'a beaucoup plus concentré et là souvent le chef de l'État arrive le chef de l'État souvent vient là-bas attends ça là tout ça toi tu vas rester pour nous passer la responsabilité on a dans nanda kukuna là où il y a de la paix na Daniel mais il faut bambeli ndako pardon naboyi nini kende mo sala et il faut acha ba staff voilà les gens mobali pesa ye Daniel sala tu as une vision n'est-ce pas les enfants il est pas au film tu as une vision oh yebi comment est-ce que beauté enda ko ça papa pesa de la paix pesa de pardon boyi tata mo sala de mais combien de fois je leur ai donné bon yebi tata mo sala de le bana lingi na ngai te combien de fois je leur ai donné l'argent Daniel n'a de la paix na pesa bon plusieurs fois na monda ko na ese bonga kate donc je dois laisser comme ça donc on voit quand bongo c'est bon on a ça là na lokota ça pesa fanya ki tika na ça la ka eloka malunga pour le lo malunga ça tu vas aller là-bas hein na pesa yo bongo na lingi na ngai te na pesa yo bongo tu vas aller là-bas comme ça au bomsera ba onda ko oui donc il y a de la paix Daniel donc so pesi mbongo ou de la paix tu peux na bana na ye Daniel so toke pour le blo malunga ça te ba kiti ça non bien te non c'est là bango pourquoi moment où que les kuna ou que les quoi manger va blonder pas pour ça on peut tenter Fanny non maman c'est voilà hein kende kuna na linda ko les ala quand même bien et la propre et la présentable ngala boy te deska yo fan de sibo ko les za kitoko oui pour le ko meno ninga na bo kepe kuna ba moni ska yo uta tout à fait les za kitoko makasi mais papa na de la peine bino munoko kaka ko loba ngai ne na tindu papa pesa ki tantina est-ce que munda ko bloka bongi na mokala basoma nikiti basoma attaque congénitale tika yo parlez à votre maman mais quand on mbalo non tu n'as famille ba kenya bato ba kenya d'accord va avec tu envoies Fanny là-bas Batali comment est-ce que ça va faire et puis bon ça allez faut que des bon ça fait ça là hein après moi on a dit quand même non quand même d'accord je vais dire quelque chose kasi comment les mango kokanga soudé na kokate à peine kaka koko mais maman soudé sia pauvre ah laisse na retombolo pena na tchona ouais je pas envie de sortir
Tu as envie de rester avec moi? Oui. D'accord. Manger, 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 manger. Sur le temps, va. Bon appétit. Ukutiani? Nakuteka lami. Ngoba ndoswembanga. Bomuni ngati. La beti na ngai. Boyo kandengi boza emporter. Pardon. Oui, qui va te faire courir, pour t'amener à ma position scénique, c'est pas bien. C'est pas bien. Ouais, là, c'est un abîme. Bon, il y a ça, on peut aller. Oh, ça va porter pour les sous balais. On ne peut pas bateau de là qui le croit bébé, on a pu ça, puis sur ma vie. Ça, si vous l'avez l'autre. Aïda, qui va nous l'aider sur moi? Ça me t'a senti. Nanda, vous besoin de cabouille. Ah bon. Davana. Bablo, non, il faut faire bandeau salam, babla. Faut n'en aller ça. Aïe. Allô. Aïe, cabou, les petits cap. Aïda, yo kuta jo fali. Tala ko seka te mo muta bo bonegi jara to ka depuis ba an muta ba parko. Ah, yo raisonna nani asala yo. Fali papa. Il fallait à balade. Oui, il y a des gens qui sont pour nana, ça comme nana. Yo za camarade nana ketchup. Aïda umatsanga ba transforma na yeba to yeba lokala. Leki na ngato sala na fana bala. Tala kamanda nana. Bosco sobo zaiba camarade tout le monde ça. Nga fali. Fali usko komoni ya undili camp. No mona iti no mona ka munde chifali mo bayelenga yo fali. Mapeka jaune. Na pinsambe ko fixe la mba na fali. Do pas na kaya moi. No yo reva fali makasi. Na vina ngana reva. Donc faut même pas fali c'est que. Mais stop. Quand je bosse les gars, attends la répétition. Non mais mon répétition. Arrête, Boli. Non mais mon arrête pas fali. Mi pali kusuti, kuna posa fali. Nyangana beta na ketchup na alimentation. Chance na zaki na yawe mabanja buya ita ko bundana na ti kwa za mo sa fala liboso. Bon si bitima son, c'est pas les mots qui conviennent. Elle pingati o tiki nga boy je regrette. Ngana elle bien avoir balana. Belle-sœur, tu sais ka bona. Tu sais ka. Tangwa bali. Tu as mbali. Poni te ko benga lek na moi si to yebwe, to banjo kabula pe brol. Zamabe. Bosala nini? To bando kabla bilo kwa te bilo kwa kulia mai so amia tikenga lekne. Mitango bali puis que lekno na balite. Non na ko ta dema ni pas fali. Mais broli ya sa bali. Ponique. Yo longa na li afuna ndo vanda. Ozali kinanga, mais eza na mabetu kuvana biso. Omoni tout kobala na peine. Peine tous à ba marié. Tous a nan vraiment besoin de se savourer quoi. Pas qui me tombe du sale. Si les gens qui tombent dans le bal n'ont pas. Savoir la fiançailles. La fiançaille tout savoir qui. C'est quoi est comme officiel. Bon les joies de. Il faut ça langa, il faut ton dimana. Il faut tout ça bâton na biso. Yo kabola yo boli. Bokabola ngai. Laisse-moi gérer ça. Non béton bataille. OK. Na posa mibali. Uzaya mabili nazo souffrir na makma bolingo. Nazo souffrir. Tosi broli poni to ka ba bolite. Boli sa décision. Comme ça. Aïda lobi. Non solo là. Elle a remis sa beauté boli na sa sensuel. Aïda lobi ya. Oya comme ça tu vas compromis pour la maman kabola. Yo Obimela nga nyonso Yesu te Obimela nga nyonso papa te Bisika na ngai ya koyekama Biziba mai na ngai ya komele Aswa me figoche de la lodi. Mais
Thérèse ya mtalobi nanga parce que eza ya elle comme taloba iba salango dans lobby non yana batu wana batali opesi quand même bagu oyo lingi ne ba papier frère ngana moi muke mais il y a des filles non comprendre ngana moi muke te soki elle ko pesa mbongo pa Thérèse fa ko pesa mbongo pa nga moko na sala choix na ngana luka batu nga décoration na katanda il y a ça na batu na déjà au ba décorer il y a travailler ba kamne surtout bon même si on ndako ya kindani ba supermarché ti o akende maison boya akende maison mais tobenga kamba mona téléphone ba elibiso wana eza binote Fanny qui gérante no esuka na ndako elle comme commissaire ezoba awa te bien okiti ko gérer ana ndako ba boti na ngai te ba gérer te ngai na boy woni opie kiti na boy ngamo na fandi pona pese kiti Naomi maman dans sur lobby ozala to yana ba ta décoration ba yana ba album botali papa Daniel pe je crois ozala wana ko pakola mzobana te ndenge bo bandaki nana nga bandaki nana abali nana ngapi na boy ata yo popo na ba lobano na ngai ngapi na kosala yo meza sala biso ka choix ba ko décorer les biso ndako sala biso ka choix papier peint mo boya quand même non écoute moi chocolat couleur mo boya un peu ndako tata na yo sala yo popo na nde couleur na ndako kasambulu weza kasambulu te ba donc na bandele so na Dubai wana okelakisa bango FM osabo ebani ndenge nini ye yaya kamata mbongo apesa pa na ya Thérèse ye gérante nga ko gérer ko gérer awa te Fanny gérer ndako yaya na yo kuna awa te FM message na biso to da Fanny na yebi na ngabilo kozabo na boite ozo sala batindi okotindi mais ba mission musu pe ata ba soldat so bese kene mboko alobi te na okete pona ko okende kokufa mais on ndiro mi batelaka te ami batela ye mutu azala na bénéfice kuna kata mi batela soki batindo likambo eza ya ndako mama nabendi yo matoi koyaka te bato bavandaka balingaka ni Thérèse ni yo po bino bokoma kogere biso tolingi eloko wana te basukaka kogere elko FM nalingaka ke bien basukaka kogere elko yo sala choix yaka mbala mona ba papier peint anda batata wana mama na bape na tongo na koya yakati yaka Jésus Tony. Quand on chiffle, comme non. Olobaka ko chiffle obetaka te. Moi na zo te parce que moi ba mena saka moi. Moi ba betaka ye. Yo ba beta yeti. Nana ko tike bolumbu. Yo beta ekasi beta isi. Nana ko tike bolumbu. Loko ngana ko beta de beta isiko. O rekete. Beta ekasi. Yo ya siko linga ndeni. Anyinga na violer. Ya sika ya mwana. Na violer. Moi le koso le roi kende akuna soki Fanny kamati moi $10 a pesier akekuna Fanny memena stipe moi le koso nezo ko Mario le koso munyo sote Fanny na yaka na ndako elle ko saka bongo te yo peti oloba nota intérêt que yo so ba piombongo okata mo pourcentage wazo ba mo ba locataire so na so na point ko tene ke kata o wana wazo ba ma yele te na yibite yida ngale yibite yo zo lu pina ngale kambu nini mwana yo vraiment yidi yo tell-moi yo ndako yo bana mibali bafanda ka bazo babaka yo buzoba yebuine misu na ngai vraiment ayida soko boyina to sepele te na to sepela kate yiba yango te bandeko ne babokoma pa na ngai bango ne so babala chiteli ye wana ndako yibala la ribe paye wana ndako yibala bon ibongo yo bazo babaka yo bayo ndako yibala te baba linga peti baba yanga te bwana bazo baba pesa kambo di baba yanga pesa kambo ayida ngai kokune yo boyina to sepele te baba la mwasi bongo faut bayeba nga nanu faut bayeba ngai bayeba so naza mwasi mo malamu na ebo bana libala kufanda na libala na makambo yebuyi basi ya bango bazo yaka awo bamonaka yo na buzoba yebuyi ayida ayida yo maninga kuna na buzoba ayida tika buzoba yebuyi poni ngozabo nazala kabuyi koko pasa abwete koko zala kabuyi na kengele yote na kengele yote na pesu yo resipete yiba yango ndengo zawa na zubenga shiteri kaka siko yukendo fuande kuna sokutinga ne tukuyuka ne ti boso bengi esiko yanga ni nakati ukutika na suzu pana ngati nakopanda lopango ezakayo kana mwana kabuzoba na mwana buzoba nayo omana wote pwana basenkenga bazo viata yo ndako ino zo mwana yote yake kende ba viata oti lokwa komi ko viata kende ba viata yo so saka ngai kamalade ne yo so nakopeta one yo sa mekana nakopeta openza uriye nini leka kuna najua benga siteli kaka siku zunga na tale yo kaka siku najua benga siteli ukende fanda kuna ngo ndio buzoba yibuite ndi mutabebe siku zuna yibite mutabebe siku na yibite yo kunye kuna ngai mbesi ne najua benga siteli kaka siku ya gamu ko J'ai pas compris. J'avais appelé le médecin.
puis ben on a comme après-midi le roi hier ça n'est non, c'est pas question de corona. Comment va corona? Papa, banaka. C'est pas question de corona. Regarde, tu sais là papi Ewa, quand tu fais mon tour, et les chefs coutumiers pour ma belle à faire. D'accord. Donc pourquoi tu m'as fait tout? Je le fais entrer, oui, ça peut. Merci. Non, papi Ewa, chef coutumier, quand tu fais mon tour, encore le roi de Batéké. C'est un homme bien. C'est pas un problème avec Ewa. Non, papi Ewa, prends mes attentes. Alors, fais sur ma belle, lui c'est moi, c'est un homme bien. Oh, mon frère, comment dire? Ah, il faut que ça arrive à garder dans le thé. Ça va tout ce que ma pose ça va faire la possibilité que non c'est non qui Abdallah. Mon colonel. Ah, bien. Oui, bah oui, ça va tout ce qui va y privilégié. Tu connais Omar non? Oui, Omar. Bien sûr. OK. Donc il y a ça monter sur mon nuée, tu le fais entrer directement. C'est pas question de pas annoncer que non mais Omar c'est mon ami la fois. Donc lui c'est moi. Hein? On a fait l'université ensemble, école primaire, humanité, à l'internat, tout ça. Tu vois? Donc, à l'université, on a été pour la justice militaire et puis il y a quelqu'un on a avec nous. Oui. Ok, ça va, c'est bon. Mon cher, donc il y a un moment où on a dit. Vous êtes déjà? Oui, allô? Ah. Vous aussi, ça camine. Ok, dans ce cas, soyez ici, vous pouvez nous expliquer nos côtés dans ça. Nous avons adresse à place dans ça. Nous avons GB, nous avons aussi ça, nous avons pas de peuple. Avenue, sans côté à Mouchi, avenue Liboso. Beau vent, eh, beau vent, pardon, beau vent. Radio, la radio. Quand tu as besoin que pas on devait seulement c'est colonel. Bon, non, on a dit qu'il y a voiture passe en entretien. Il y a un professeur qui habite à Tours. Réunion stratégique qui va nous réunir à sécurité. On a eu sur le président, tout le temps avec le président de la République, à Zapenda pour ça qui met en mots. Il a besoin vraiment de. Moi je parle déjà, il faut qu'il n'y ait pas un médecin, il y a un premier milieu autour. C'est ta maison. On va les aider beaucoup, rappeler mon frère. Après, maintenant, je. D'accord? Ok, mon cher. Je ne pense pas que je vais traîner, juste même 30 minutes de temps, comment. Il faudra qu'il y ait la main. D'accord, c'est bon. Comme ça, il y a une position là. Ok, je fais signe alors. Ok, merci beaucoup. Allez. Je suis venu pour toi. Non, reste là. Allô? Y'a Nalibi? Nalibi, maman Nangai, maman ni mama. Yaka nanwa wa utala makambu yende kune yo ayide makambu za kusala ngana tu sepeleti. Akomi soko de fois ndi na ye muke ko kota kana ndaku yibane mibale wana bezo baba ka ye bezo sala ka ndumba ya lupongo ni misu na ngai. En plus mama mibale wana ba kote sika oyu nani vitrine nini azula kasa kana lupongo na ngai. Mama ngana tu sepeleti yo muku yaka ulanda makambu ye mwana nani ndekuna yo pusike ngana lembi na ngai. Yo na bukula ka yo buite meme chiteli pe buko makabuite. Makambo za kusala lo sepelete yo muku yene yaka uloba ye pusike ngasho kuna lubi uyoka papa wana ntoki papa sali bu yo muku yaka na zulu ba luzu yoka ngai moyete mwana wana zum lekitanga nani mayele ni debite moyosa kana moyosa kana wana mwasi kwani na tunyo zo ina ilo na ilo ya ina mwasi na opona ina sana nini
nayebi bomwana na yo nayebi kokola na yo oza mobali na ya kala otikanga te yebaki okende obana fille wana nakenda na kanda na yo nalingaka ete nga ne mwasi na yo nga mwasi na mwana oyebi nga très bien omanga tuno nanu mo moto oyo okende kobala otikanga nde oyaka nema aya swate omoni mokolo mosusu nani matinda coïncidence esala te basoda tonga ona mbongo makila keba lui makila netanga arrête d'abord comme ça vanda non vanda non un ambali moi c'est là vanda toso dorénavant soki na ye na terre na Esther awa tika osala ye bazwa solisaka ye bien ndenge ape na solisa elko omoni ona elko est ce que obandaki camarade nazala te yokele biso ngana osko tobanda mwasi na mobali ye pasala te olandanga donc etalinga te so yene mokolo yane awa na kobwakele poison ndima te mobali na nga na otikaka o te baluka na oboye te ake na ye ake nakangi porte ne fais pas ça s'il te plaît tika bon tika otika na epwani tika na omoni yo obengi na okutata pa mécanicien te otika lobengi pa mécanicien te tika automatiser nga to tika nga nanu tika non kato chemise oyebi nga pe bien on a bimas on est eloko kendaka obalela yango kati na chemise na pe na kato bilambati bien bien makasi tika na nuku arrête de faire ça. Je suis énervé, je t'ai dit. Tu sais ça va beaucoup. C'est vérité. Là c'est la loi on est dans le salam. Là il faut la mambo du salam été. Là c'est une intimidité parce que moi c'est soldat. OK. Donc tu peux dire c'est caté dans ce ça yo. Tezi. Là so batika. C'est tes petits canons. Comme ça la beauté. Là so petit ça yo. Tikaté. Doyo kanote. Toka senango tiko pe boki to na kila tiko ki. Tande nzamba tambusu ezongsoka a. Est-ce que vous pouvez bana ninga na yebi? Bo ba kamala bana mwana. E bode ni to ndo okuta ndo ndo mwana. Bozo lukani. Ça se cause lukani. Yo comprendre que le nom luka. Hein? Vous comprenez que le nom luka. Bo ba kamala bana mwana. Non tout. Ah, ça la cosa pour ça non. Tika. Chérie, t'es ma cour? T'es ma na yo, t'es ma salon pour ça dans la casse. Aïda, son alba temen bo son anga. Biso neto koli na quartier où baki nyonso ba respecta biso. Muto sakana na biso azate. Tina bala naza bien réputé. Nini? Oluka nini? Okumela posa mibali. Boyo venye kuna zane unaomba. Amba not. Kwani yo kila mwanda boyo kila ngati. Bamba nga no ke kuna ngazo kete po balinganga. Na sa po sena kutana fali. Fali po papa fali ala kanga bolinganga. Kabitele kwa ngasona na ketchup na ko linga fali e mote kwa bagaso babeta musique na bina tende na ko ko pemba po babenga fali pupa. Fali ba kenga bina tombe. Mama siko ya kocha kuti mama. Comment? Vous allez acquérir une chose anormale. Pour yebaka makambo salaka. Si vous avez posa ya fali, vous avez posa nzoto ndem te tindo ya fali. Non, normal. Bobo nyoma wana fali abeta kwasi. Ah bon nyoma ase ilongo na mbetu. Aïda yoka. Nkolonga no fa rapport na yo. D'abord, vous avez un rapport isu kaka lilo. Ya ukama ki déjà la pole. Usipenda yange déjà. Yo moko moni, yo moko. Koko ngana okena moni lelo. Lokana na mambo sala na yo zo elobi. Umoni malubango yangwana. Na pesi déjà la pole yo moko. Koko yo banga Aïda. Yo ko simbele penda fimute. Oyeba buzo bala Jérémie Agapi. Aïda
nakubanga moni malubango Jeremia zana wapi yango pe moni malubango mususu ye mususu ye libanso no ya pamba idoku makutu na libango kufwanda kulata yona falile ukutana wapi yona falile ukutana wapi yo Libonso na zulanda kaye oyi libonso no ya pamba zulanda kaye mwana zoloba te loba oyi libonso no azulanda ye ah ndimi obi ko za kizingi ndimi ya mbo asisa pa mamutu ozana pa mamutu kaya mwana nde na lingala to benga kizingi yo mwa mwasi na kati kuno kyo so ba violer yo saka na vie si ba violer babandi déjà non babandi ya ko violer Koko aide fois longwa yo kote la kaye te Koko na raisonner sikoyo caprice ya kizengi esanga na caprice ya zemi la libinga na lubi ya kukamata ye Koko na ya lobi ya kukamata ye po ngala ku di okende na yo futaka transport na qui brisque merci transport Oyo zala boy poani. Merci beaucoup. Sauva peur nera mobali na. Oyo bokabeli batinyo sombongo. Okabela ka Koko na bino. Nako yiba na buto ebi ngapi. Okende ko Koko no pone libala. Lobinene. Ondre libala neza ya malonga te. Ndengini. Po sapato na lati za o camarade na ngauta braza tira ke cadeau na mariage. Oyo tiki mutuna yo. Oyo mutuna yo. Oyo mutuna yo. Uyamba nani Koko na yo ngabo. Ngaba wana pesi. Na ukama na yo. Pepa sadini. Pepa sadini. Pepa sadini. Koko na ngai. Kwala nina sapa mama. Opimela nga nyonso Yesu te. Opimela nga nyonso papa te o. Bisika na ngai ya koyekama. Biziba mai na ngai ya komele. Meshak yo linganga na so fimu na beta maram na zolo ba ngana lobite ko beta ye maram na zoba nana so yo lingana pese conseil ndeni po conseil ngana pesa kai ya Teresa ndenga zabongo na age ya Teresa ngana ya Teresa na ko pesa conseil opona na pa makutu kuno bandolo bala ko ekolo ba parce bon ba est-ce que nenga etikela biso mbonga sai mabe oselo mabete to lengela pasi ngana na yebisi yo ta comportement mabete lo bati aw bana ba semeki no bien te tona yo ngana lobi ya Meshak na comprendre na côté ozani pasteur ni évangéliste côté oyo na côté ya biso no mikomisaka nani ya Teresa vana base yo oyaka ka mbala moko na tika te mabe place eza na tika ya mo yo kanga mbanga na manix kanga mbanga na o position na yeba na te so Meshak asa to tongi ah sœur na tonga kaye otonga kwa confiant otonga ka confiant ya solo si je wana yo bana ya solo na sala ka bongo te yo kanga il faut longa pa makuto yo fana pa Teresa parce que manix nenga sabu bonga na longa pa manix atongi ngai eza lupango manix eza lupango na bango ya biso manix atonga kopa na bango monenga sabu ta makuto sa kimo na boya polo batonga kayo na tonga kaete grand frère ngai vraiment manix biso to lupango ya teta suma na ko ke vanda pe na lupango ta passe eza biso do pana vanda o mona ya makuto awa futela kana ye o manix to yebani otonga Meshak na pona ngamoko ke biso to so biso to tinda ngamoko po Meshak ayaka mi yo kasine makuto loba shwana yo ke ngote openga socio za rasa batonga te problème c'est bien kusa ngai oza rasa batonga pardon na tanga lokona ke kufa ya matika ngai oza rasa batonga te na Meshak ngai pardon ah ya Meshak c'est que to kabwani saka Meshak mikolo makasi bosaka age moko ya fani boete sœur boete vraiment boete okabola famille hein ebi kimi kamso saka yemi te so saka maele to za zoba zoba Meshak ma kutu wana ndeza belingane biso te tsa bengi ngayo tuna makambo ya ana ya kotala bato te pe yo zo encourager ngo hein
ya ana so ya ana yo sani na micho place ovandi les ana awa ya ana lobaki ya okoma pa na biso te kuna na yaki lobana ke na mpasa place ya soma me yo ovandi na biro nde meshaki yo oyo fa na biso te na yebi ko boy pa na ngame Thérèse okokoloba nete te manix oza mabe oza ebi no pe na na ndako no te na kutu no mbali azalaka boskoki wa nkomusu pe we otano lekina ko busundulinga ka avant boy nyanga boso nzela ndako isakabo c'est que ça de bon bien je n'ai que ça moi appelé ndako ma pia konti kwa za ba stress parti nganda ko yo remarquer lo il y a aussi il faut changer les lunettes c'est comme si on a soufflé non tu vois tu sais on a ça kuna nda mwana libosa bien boni papa wana kesu fotuna kasi fola tuna na yeba boni papa azale oh yo pala vola ko o ko ki ani ko elanga yo toza mwana kala nate oh Aline kabla suri na bina sema be mo ba tukoto zo ke sengolo ko yo po bali ko no bala papa ya bakosa Aba redia oye babla ibala tunashanga oui bien sûr moi j'ai amoureux na ngati tunashanga mama tunashanga ona ibala no aminsi ai baka nze mwana mai feti bale bade tie sia ndi mama kuka kanje moboke puna bemle bolia bopina non bo soubeta balwa balwa ya mariage no oye kolia na bemle na pesi une invitation il faut commander tiens non biso le bande tisuka ibala okobina na su okobina na rumba ça de pas yonde te ka ba dance men nje mo clip bala bande bane chitoke sakana te yena tikala yimo popola na couleur unalinga chama deta vert batinga bazongi atia vert kokaina bazongi oyo kaboye ata napesa boli bisikami batise bapesa aina olokuna yeli apenzana nde mamunaye wana azoyela ngai ya bwasa mokolo ye kokutana na boli na position moko epuis abeta aporte te biso akoti yemba boceka manzaka nenoni fotomona moi mwasi na boli nde bakandoko ndasala asisi boli bambeba baitangamenya kutambeka bien ndako toza bato mibale tozaka na mwana te ye nde fo apprendre kobeta omoni nayeba na yo wasisi mwamba batumi na mbanga avokotana ndako ya bato naisa po ata avokotana toilette badoka oza nasebaya ngai tuna toki koswambanga nozolo olimbanga komi rouge omoni ndeni nga naza kuna soka nazuya yango esika peut-être azolandaka siko ngai mpe moi navanda na ebongo eza ntango toza banouveau marie nakoyede ete yo oza ja na maîtrise ozaka bongo expérience ebele semi avandani kana yo navanana ngana ovanda te ngana omatosola te longi na ovandela atianga poiso abomanga ete omaviyanga ovandanga te esta ngana ovande pano po bwali notomisani te fune bakata boni bakata boni posana nayiba so tozani bien bien toza bien te na feni oyepa otilo poison otianga poison takotilanga asite ni namona balibane batila bato asite mobali nanga azala libane te naopekisa na jérémi bakombola booyoka te jérémi mdabelaka libane ngo nayebika asali asenje akongole alo uta
Pole balingala, ba se ba umi ba ko maloba mangala. Aumela. Pole zaidi. Ko bande ko le ba ko yoka yo. Faut banga kai. Ko banga ti ko respect. To banga ka. Ni kai ba makambo. Donc. Ai do tikala wa. Tikala. Te autikala te ozonga na ekune bako. Nazonga na Jérémy. Blaise so okende suku na te. Okende pia ai kuna to vanda na ina ndaku te. Ya ona lobi ko. Elbi. Ba aya tambola ko mi bitambola. Aya suku na te nga mona nini na osala. Fona sola na omari. Fona sola na omari avant ya ovanda awa na zara pe na mo. Ata kutu ya loba na ete nyoso yanga ndimaka ne kaka oui. Il faut quand même na sola na ye. Comme ça, nous allons vendre. Avant d'attendre, ce qu'on va là. Non, il faut réfléchir. Non, il faut réfléchir. La china là, na lota oma kanga na miso ato kata. Oui, si na kata ota ngoma ote. Oma na lota oma. Panza bato ngana kena ngambali na ya wanaya. Sia, ngana lela na lota oma zo lu. Yangu. C'est pas bito yo ki na lobi na miso elbi ayo. Okende ku ya utupa. Njoto makasi tongo bala to basi hapo hivi tafuba bala kati na vipo so azili bala esa no mupancho kuna mutango maki tokende kasina na zongisa yo simanga na kiba aida kula na sima te okay tika tele matokele samba Izibe opimelanga nyonso Yesu te opimelanga nyonso papa te bisika na ngai ya koyekama iziba mai na ngai ya kome nazwaki temps aumela kwa 6 ata problème ya mbongo te kwa 6 ya mbongo kaka nayebi te kanti de la fali bide ya leba biza bote nasali nga nasali boye okabela yo ndeko na Teresia okabela boyi tato bakabelinga mpe bina poche na bino te okabela ngo bina poche ya ndeko na nga makila na yo bina poche na boyi te mais barido noir bokotinga bote fokotinga barido nini alobaki ya chocolat ou bien ya jaune cassé ezala couleur mona papier peint ovandi na okaka babengi no décorateur abandi kodécore puis opesi mitindo olembi décoration ezalaki na ndako babandela yango naza moto ya balabala Terese nabenga makila na nga naza moto ya balabala te fobenga mobali na makambo makila libuma mamaterese yaponina ndako nanga po makenga te naye na ndako mpo mankio te naye na ndako na bino ya na biso tobengi tozala kuna te moto azolia chaque jour bozopesa eti mpe moko te mibale te bazolia oyebi so osali calcul eza combien na oke babengi bino boya kochange ka décoration mpe nde bochange boye après 8 ans il faut tobenga conscience na bino esalaka moto azolia wana afai kala ndako ya na badécorele ndako te aoliaka biloko baliaka na ndako ya na ye na ya na bino aliaka yango mais bino balesa bino batindela bino provision basalela bino nyonso batangisela bino bana baye basali bino décoration likolo bosalelanga buzoba na ndako ya elkom tasala yango sikoma mona debu ya mosala nango nini boliko de la paix bon ata asali pesa makila ata asala za makila tellement mobali na ngai loba papa na mi atindaki tozana mobali baketika bilo na ndako me bino boza baleka na contener awa danie boni boye eza bombi te so ezalaki bombi bange bakeno na camp mais loko bakeno na camp te beno na ndako se ekoya mpe awi osi omoni ndako nde badécore
C'est quoi qui t'intéresse? C'est mon monité. Toi, maman, je me commence à en avoir. Qu'est-ce que vous voulez Non, me tu dis Naomi. mais tu as la petite décoration, mais c'est pas c'est coquille. Oh, ce monde est aussi qui est là. C'est coquille, non, c'est quoi lui? merci pas non. Ils ont payé maman Thérèse à Libakou ma casse. Vous avez réfléchi tant aux hommes. Est-ce que je suis na obetali solo ndezaki tobetali solo d'ensemble. Mais chérie, il faut faire quelque chose. Ou saute comme manga pour aller sous-souter alors. Qu'est-ce que je peux faire? Parce que là, moi si ami Nangai, c'est un officier. Il semble que moi si nous banalons de nos décrochés. Donc je dois voir des manières. Il semble que moi si officier. Il faut les amener à une solane. Jusqu'aux autres bandits dans autres moi si camarade dans mon carabou normal. Au moins on a Sabino mi balende des alaba. Yo ne bosola ki to. Ce qu'on a dans été, il semble qu'on a salé. Ce qui ka baluki côté nanga le quoi azoka amu nanga le quoi ndokina maseke. Vous les femmes vous êtes compliquées. Non, et ça complication. Moi et pas dans la ambiance sous et pas dans la ambiance sous. Or que relation oyo yo bozo na mona mobali na ye. Esengo ki amitié na bino. Pourquoi pas to sala ngai? Eh bah on peut se comprendre te alingaka ngai te. C'est que je remarqué hein. Thérèse asepela kana ina ngati. Na problème. Ya modi funa tuna yo parce que bino boye bani depuis fondé na tuna yo. Tiko ba blom sous ba ya quand on dit pas. Ngaba kangana. Hein? Bilom ça va la place il faut contrôler ni na bimisa. Yo ne moto la kisanga ibango na ebi bango. Maman Thérèse, c'est que biso merci hein. Merci pe na yo mokonda ko ezu. Oui, toi c'est un merci parce que c'est concordance na rideau. Noir, rideau côté noir, rideau côté noir. OK madame. Naki. Boyaki kala maman. Oui, naki. Bavanda gawa. Apparemment ba yambi bino ba pe hein. Naki, na mesana bi. Ba famille bibali bazaka bongo ma Thérèse. Ya merci. Comment na no passer. Auto sa misala no zo mona. Merci. Ndako ezu sans. Zo le gozo pianga basse. Oko ko pesa nkuna. Daniama obi ke poil ne se kemie. E bongi na ndoka libaha na mwasi na. Yo ka pe ma Thérèse. Poil kembi bakase comme il linga malinga. On mona poil kemba ko biso sala na kiamo sala bisala sala poso libaha. Mama ya kembi na ndaka libala. C'est mi kembi la ke pa bino Thérèse ya. C'est ko ko c'est kemba pa na bino yo. Yo kango no. Obi yo da bilobalo balo kosom de saka yo. Kisemba ndemo kedanga kuna okikobonela sombelo telefone okobonela sombelo bilamba. Bobenga ndako pela nde komi bino boza bato bo traiter ma Thérèse ande bon mbongo na ye. Na mbongo na ye. Oyebi ke soki ndeko no abali mwasa bape ate 20 fois de yo zwa. Ouais moi c'est madame moi. Est-ce que yo Thérèse te oya elle kozaka na mwasi ne oya ngaka bali. Oyoki na nini? Est-ce que yo na nini na ye? Nani allez toi nani yo talanga bien te yo talanga na soni na yo sala ke fo yo oye ba tata na zawa aluka ngo te kwani na kende o el kozati mo ko tata na eza problème papa boti ya ye aboti ya ye mele biso Daniel oyebi mbongo oyo elle kwa bimisi posa de consonne na nzimite o ba sali afina fond de la rue alors on longwa longwa kuna on va pas fond de la rue on va fond de la rue nani na bango nani na ye na vivre na poche à Thérèse ya na poche à Thérèse ya na la na ligo ali peka Thérèse ya oyo poti te faut agir faut non côté pour nani éviter le problème éviter nemi pepe na mabak tambola bango ayunga na mfutuma ko boka na kanda ndakwa tuko ekanga yo moko que l'on y est on a relation Thérèse et on te ça là pourquoi bota nanga et on ça bolingo la petite a bien pardon pour les choquer na ngo so moni on a okende kuna isi la présence nanga kaneza la kuna kenda na yo mo makambo iko sala yo bolingo na carburant na yo te po yo tambola donc ndano kuna yo moise pas camarade na yo pe o iko sala bolingo na yo ezala bien eza koyoka makambo na lobaka ndia on te ko sala bolingo ezala oui, ça qui bolingoniza la bien, kozanga koyoka, ndeko ça qui bolingoniza la bien. Toi, tu m'exposes un problème. Chérie, hein, il y en a bien qui s'est Aïda en Vanda. Je t'ai pas répondu. Du coup, Aïda, Awa. Chérie. Donc tu commences à prendre tes décisions à ta manière.
dans ndenge na OCP na yo décidé non Aïda azam oyebi Aïda bien oyebi moto Aïda très bien alors pourquoi on va les pas éviter le beza mwana mokie kotikala ye na Jérémie tala Jérémie afandaka te isifima kota dushe asokoli esili azotalaka balabala akoencadre Aïda ndenge nini fonga moko nazwa Aïda ba ifonga nini na ndima nanu oh Aïda za moto mosusu epa na yo te eza question oza moto mosusu te il faut na ndima soki nazangi moto mosusu ngo tuna ngai te ongo ya ndimba mo mais tant que tuninga parce que beki ngai faut na répondre là n'est-ce pas tant que cela on a ningi no kititi na lo bia o lo bani azana izo papa na biso yo nde totikana na yo c'est comme si tu n'es pas d'accord, il y a présence Aïda. Je n'ai pas été d'accord. Et je ne suis pas aussi d'accord. Non, chérie, il ne faut pas dire ça. S'il te plaît. S'il te plaît. Et bon, on s'allie. Est-ce qu'elle a dit qu'elle a que cuisine, maman? Hein? bilo mosusu ekoza ntango osala yango mba mosusu omona lokwa mokili ebetelo maboko nzoka nde eza babiloko lobi yo moko vandi lobi pourkui na banda osala eloko fani tozala pena sérieux tala papa el koplace azwa biso ti to yo se retrouve te ata azwa biso na fulu te ma azwa biso na vie oyo toa nango te lelo grande sœur aza lese biso toa na nsima ne tovivre bien mais pourquoi omona buzoba mena esika yo opekisa buzoba yo suna part nini ozotindike akontinue osala buzoba na age ya Teresia na vandisa ya Teresia mabeso toyebisa mabe nini tia osala eza nini mobali na ye abala atya ye awa mais relation ya ye na Omar toza clair o même na relation ya mobali camarade mobali na ye te na asire te ndenge bavandelaka na ndenge ya maso pourquoi bazala so baosola bien baoseka so biso tokoti bachange lisolo surtout mingi ngasko ovanisa nga na ya Teresia te et ozala mieux ovanisa nesko kolo nzoto boyebisa oyemi na ye pano poani po yo na ye nde bosolaka bien oza na facilité na se ya koseka mozokotie conseil nga so ndenge nabandaka conseil agangela ngai oyo po aleki na ye te emeshaki yo kuta mokolo na nga un jour nga nazolinga te to regretter regretter ndeni ezalaka un jour boregretter ya ananeza aza na babijou na ye abombaka déjà mbongo na ye lelo atazana libala oyo to ozala bien obino bakomaka un jour okoregretter abombaka na pere de libala lokumu mwa sera ndako ya libala nga kuna otano babien te ebele mpe babala na bakufa après libala apparemment nde conseil nanga mpe pano ekota te nga na osepelanga bwana de même moral to même moral aza ya nanga toza même moral te poani seke nga na muta famille ote meshaki liya kaka bafufu oliaka wana ya pardon te nga nakotika nanga mpe kolia moto azanga mbongo nakotika nanga kolia yo kasi kolia oyo moto azoyebaka olia na appétit un jour bakobengane place olia okasi moto anga nolia na esene vomena ninga place ongo ezala bien ozala ndeko ya elikoto ozala ndeko ya Teresia te nga siko naza genre bateau place mabe eza asoutenir kelongono na ndako yango kasi mabe eza te nde force na ngai yango wana na bakalite donc nakotika buzoba te lokwa yo boyi na okende siko pa mokolo likambo s'il te plaît kene pa mokolo te natiki mpe yo namoni Omar eloko asalaka mabe te aderangeaka o te eloko te te nga nayebi na vraie sagesse meshe kolekisaka ndenge ngaasobandisinga kutolobela salesa nini esali nini ayaki kwani eza ndako camarade na ye omona mateka pesi nyonso accompagne kozanga mpe yango ekomisa na bafaiblesse mono nga mpe nafani otelemi okende otiki ngai zambalimbisa bino yesu naye kotombola yo mpo oyo osaleleki ya mingi nzambe alola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto yesu otomboli ngai aleluya oza malamu oza malamu oza malamu
oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangae. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Olokotinga ye, katina fulwe, opesitina, oza malamwe. Olokotinga ye, na poto potwe, opesitina, oza malamwe. Yango toyembi oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe. Olamu, oza malamwe, elekeli ngaye, oza malamwe. Oza malamwe, yesoyo, oza malamwe. Sambalolo samalamu, kolo samalamu. Soki natali bomoi nangeza ngolu na yo, soki natali libota nangeza ngolu na yo. Bongo tina nini na yemba te mokonzi, nani ngakoka kopesa